Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, alors que la RDC sort progressivement la tête de l'eau après la crise sanitaire Covid-19 ayant fragilisé les économies du monde, Eshima Magazine présente à la une de sa 15e édition la ministre de l'économie nationale, Acacia Bandou-Bola, présente son bilan depuis sa prise de fonction. Relance économique, Acacia Bandou-Bola Mbongo donne des signaux forts. Baisse des prix des produits pétroliers, maîtrise des prix des denrées alimentaires pendant des temps forts, organisation des marchés populaires afin de soulager les paniers de la ménagère en période de Covid-19, une franche collaboration avec les opérateurs économiques et dotation en équipement de son administration, la ministre de l'économie nationale affiche un bilan éclatant de sa première année de gestion de ses très stratégiques portefeuilles. Eshima Magazine revient sur chaque étape de la vie de la Margaret Thatcher congolaise. Focus, Agnès Moide et la CNSS interpellent les employeurs sur les avantages de l'utilisation de la télédéclaration. Payer l'impôt est un devoir civique. Barnabé Mwakadi Mwamba, directeur général de la DGI, sensibilise les assujettis. Découverte, Jerry Biangani Tampo, l'homme derrière la renommée de l'université chrétienne Cardinal Malula. Dossier Eshima, contentieux électoraux de la poudre aux yeux. Économie, les scandales financiers ont la peau dure en RDC. Interview, Ted Belechai Kassonda, secrétaire exécutif national de la Ligue des jeunes de l'UDPS. Bras de fer entre la CPI et les USA. Fatou Bensouda défie Donald Trump. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. Alors que émissaire oyo bayaki, bayebisi politique kanambe boyo. Denge zali wana na place. Ozala humilié na place. Okende kokutana na Diego Maradona na place banyata yo na place okende exil pona eloko mort mais exil na yo sauf na Afrique na Asie biso to proposer yo boy okende États-Unis da yebe kuna soki akei akosonga to akosonga IDP c'est viva. Alors selon Kabila Ye alobi oteno il faut akende ko s'exiler na Rwanda. Alors que Rwanda ezali pays moko oyo ezali parmi ba pays oyo ba contribuer na liwa y a plus de 20 millions de Congo. IDP c'est viva. Parti au pouvoir viva. Tombola loboko kangaba. Alors que la frontière na biso nyonso ezali déjà sous surveillance ya liboma. Yango bomona ki mukolo ya lobi bayambi M. Rosenberg oyo azali ambassadeur ya Israël. Nyonso wana ezali pona nini? Nyonso wana ezali po ete pouvoir ya Fachi ezala protéger de UDP c'est viva. Yango bomoni chef de l'État après avoir koyamba bango mukolo ya lobi akamati vol na ya ke na niveau ya Botswana. Na Botswana eza na forum oyo azali ko participer oyo akozala parmi ba intervenants na ba père na ye ya ba africain ba porter soutien na bango et pas ya Fachi balobi boy l'air bazokanga Kabila l'air mokosi azoloba pona dissolution ya assemblée nationale Mutogo sala manyanga mbuma nanzo alors que mokozi betela na Fachi mabo makasi Fachi béton a consulté les anciens généraux oyo a créé structure moko ya ba généraux ya kala bao babunda babitumba ya Sanabré bao babunda guerre ya 80 jours pour ba continuer ko pesa ba stratégie na bango ba porter expertise na bango na armée Congo. Alors que mukolo ya lobby meeting aérienne mususu esalemaki na niveau ya Beni Mobimba sous contrôle ya Fachi UDP
viva! Parti au pouvoir, viva! Leur chef de l'État azosonga awa mokonzi akoloba. Alors que na FCC Kabila yebisi bango boy na minute oyo ekomi likambu ya sauf ki mutu na mutu ase sauver na ndenge na IDPS viva po makambu oyo dege ekomi kokendele liwa na ngai ekomi pembe Fachibe alors que batuana chers combattants na ebite omoni babiloko baboro Kabila achaki yango pona koespionner peuple congolais alors que babiloko oyo ezalaki commandé na Corée place Kabila achaki po a protéger bokonzi na ye mais lobbying oyo ya Fachi nazoyebisa yo ke no emettre Kabila ka UDPS viva depuis un certain temps il faut yeba ke no voir même internet na niveau ya Kingakati bakata raté basali nini Fachibe eza mpona koyebisa bino ke non papa Tshisekedi alobaki na biso soki ozokoka kosala analyse te il faut qu'observer basigne du temps l'air omoni Olive akomi komenace amisitango fort l'histoire se répète mama Bobila Dawa atala général Mayele alobi na ye na nyonso oyo papa asalaki asali mpo na yo merci ozopesa ye yango général Mayele ayebisi ye na minute oyo autrement affaire ezali Mobutu soki kokende badoli te soki kokende wapi mekamata vol na yo pakatamba IDPS viva ezali même maloba oyo amisitango fort alobi na Olive yebisa type na yo soki akokima akimana parce que akozala humilié koleka na Muammar Kadhafi IDPS viva na SADC deuxième objectif au Fachake ikuna ezali mpona ko-exposer mensonge ya Hippolyte Kanambe Kase ye alobi ezalaki na 3 témoins signature ya accord sikoyo batuni ye question boye yo odirige mboka oyo pendant 18 ans alors que RDC ezali berceau ya baminere mondial oyo bapays nyonso ya monde posa na bango ezalaka baya bainvestir na République démocratique du Congo. Pourquoi RDC ezali le pays le plus pauvre ya monde? Pourquoi RDC système na bango ya économie ezali toujours na se? Yo Hippolyte Kanambe olekisi 18 ans au pouvoir otikaki budget ko UDPS viva alors que na kati ya soi-disant accord signature ya chef de l'État ezali te Fachi atindeli bango 520 giga Jama Kabunda Kabu a signé kuna sikoyo ye moko 520 giga alobi makambu ya accord abue Fachibe tombola loboko ganga ba IDPS viva parti au pouvoir viva awa mundele oyo monsieur Stopila oyo afunda Katumbi oyo akosela Jean-Claude Muyambu makambu na niveau ya Lubumbashi umukama mukolo ya lobi Steve Kivuata oyo abandaki kofinga mokonzi tongo midi pokwa Steve Kivuata banome ye neti inspecteur ya IGF achachaka asali nini alobi ata mukolo moko te na kotolere corruption alors bacharge Steve Kivuata po asala audit ya mokonzi na ye Adolphe Muzi Mukoler azalaka premier ministre IDPS viva parti au pouvoir viva mukolo ya lobi Kivuata sali point de presse alobi premièrement nazali kopesa matondi nazali koremercier chef de andimite eza mpona koyebisa bino ke non bato wana bazalaki na recherche ya poste Madidi ayoki ke non Fachi akei Botswana na réunion ya SADC yoka Madidi o na kosenga na SADC asala dialogue ya kojouer rôle to ya kojouer médiation entre ngai
Félix Tshisekedi na Joseph Kabila. Nazo bisabino keno Badidi azali kabiliste mune. Est-ce que la minute on a pas posé un dialogue? Dialogue nango tokende nango wa tokosala nango ni. Il est viva. Alors que Kabila chef combattant yoka. Tombola na loboko kanga ba. Kabila bengisi de criminel. Ba criminel wana baza na niveau ya Brazzaville. Nani apesi information, mutu apesi information ezali de nous Sassou Nguesso. Buli ya Kabila ezalaki nini? Ezalaki na mukolo ya suka ya constitution akutana na Fachi. UDPS viva. Fachi alobi rien. Nga moyen tokutana na yo ezali. Napesaki yo déjà passe à nord. Ya o se maîtriser to koza ensemble au monde ndenge na kobongisa mboka na bi parce que yo yelaki mission. L'air ba émissaire wana ba komi na niveau ya Brazzaville awa il faut yeba keno Denis Sassou Nguesso kangaka bango te la salini. UDPS se viva. Alors que na niveau ya SADC tu faut checker na Botswana. Tu fachi akena Botswana ezali pona ko ba apporter soutien na ye na création ya tribunal ya ko juger ba criminel union yango bomonaki tata mwasi ya Kabila Jeannette mukolo ya lobi asali point de presse onde konanga atikala kobomate atikala kosala UDPS viva. Nani aboma Floribert Chebeya? Nani aboma 20 millions de Congolais? Nani empoisonna ba généraux congolais? Tout Kabila il faut que nani aboma Moussa Laurent Désiré Kabila? Nani aboma Marie Misambo? Kabila. Nani aboma Papa Wemba? Kabila. Nani aboma Désespéré? Kabila. Nani aboma Katumbe Mwake? Kabila. Nani aboma Mbuza Mabe? Kabila. Nani aboma Mamadou Ndala? Kabila. UDPS viva. Yango ba combattant ba combattant sans souci Kabila yango tolobi boy Kabila batie na zo tozo chikumbuja mulai tokotisela UDPS viva. Donc eza mpona koyebisa bino keno bana mai ndenge bazali wana bileki bango biko UDPS viva. Yango bomonaki mokolo ya lobi Jeannette akomi donc kodefendre ndeko na ye mais ezali défense ya luku parce que monde mobimba bayebi keno Hippolyte Kanambe azali criminel mune semaine passe lelo tozali vendredi mokolo ya jeudi nakendaki na fosse commune ya Sele mais il faut omona mitu ya bato o Kabila aboma à part bato ya maluku oyo ye abomaka aboma lisusu bato ake okunda bango na Sele nolo ya mausolée ya papa 16 ans depuis 2016. Donc nazo ebisa bino keno type wana azali criminel du makambo ya bolimbisa ezali ata mokolo moko tozali commettre encore vice-ministre ya justice tika justice asala musala na mais mpona nini kamera azokosa maladi mpona nini bakangi greffier ya parquet ya Gombe na baavocat ya Amida parce que basali usage de faux balingi bafalsifiaki bapv oyo Amida asambaki tour ya liboso bafalsifie yango parce que Amida abukaki lukuta alors que Samibo ezali société oyo ekréama juste l'air Fachi a lancé ba travaux ya 100 jours l'air basali yango ezali ni enregistré na niveau ya guichet unique ezali reconnu te mais ye moto azalaki fournisseur numéro 1 ya basima ya bamisala ya 100 jours. L'air caméra yoki keno babengisi mwasi na ye na parquet mwana mai akosala maladi te asali nini alors que na boloko kuna 28 conseillers ya chef de l'état babimelaka ye te basali nini juge yani azobimela ye chaque jour azoyebisa ye papa leka koto oyo tokende kosala UDPS viva sikoyo na régime passé ozwi Frank Diongo ozwi Jomi Dongala ozwi Shekoko l'air babelaki Coutinho UDPS viva Coutinho kutu asala tina avese na kati ya boloko
sikoyo lelo ozoya ose baefakiwe alors que soki kamere akei libanda akokima libere alors biso bakongole tozali na ye lisu likolo ya tozokontrole ye mutu akopesa autorisation ya keno kamera akende kozwa se libanda ayeba keno mokolo wana akokutana na peuple congolais na nzela na kamera akende 51 kamera il faut azongisa bambongo oyo adetourna ya peuple congo facibe awa sikoyo kande makambo ekomi okende igf alobi bato nyonso oyo bazali inculpe na makambo ya corruption place na bango bolo ye asali deja musala na ye akwaki sikoyo bale na camp ya justice alors que Willy Bakonga a bientôt mukwa mwana mai 12 000 écoles ebandaki koexiste te en complicité na basango batali gratuité ebomeli biso kope to créer baekole ya lukuta na baenseignant ya lukuta mbongo lere ezobima na kese ya leta alors que ezokende na maboko to na bapoche ya baagent moko fantôme baexistaka te mpona kochite cher combattant betelano faci mabo makasi bato oyo ekomi na niveau ya bongo oyo gouvernement asombaki mama na bato oyo ezali komema plus de 120 000 personnes alors na kati ya bato wana nazoyebisa bino matusa na matu idps viva parce que il faut yebaka no kabila préparaki kao ti omoni ambassadeur ya Israël aye ezali mpona korenforcer lisusu service ya renseignement na ya sécurité idps viva matusa eye donc lelo nde bazodepose yango na badepo militaire ya république démocratique du Congo ezali mpona koyebisa bino ke non mes chers compatriotes tozala lisu likolo ya li mutu akosala baje à part nanu minduki biso na ye makofia nde po avant soda aya abeta yo masasi biso tokobeta yo nanu frappe idps viva alors biso nyonso to apporter soutien na biso epai ya chef de le parce que tobundi ebele idps viva tobanda komba oyo bato babanda yango eza bakoko na biso alors biso tozali na droit ya erreur te boye te faci aza moto oyo babandaki kotie na bakale alors na minute oyo gouvernement le peuple d'abord ebimaka te esali nini nazoyebisa bino keno biso nyonso tokose retrouve ande alors tocontinue toujours na koporter soutien na biso epai ya chef de l'État ndenge ake botio na boye donc j'espère que lobi akozonga déjà awa mukolo ya dimanche yebe idps viva alors mpona nga lelo na conteneur yango tozosala adi londole Feli, ah, Mosengo, Feli, tout ça la conteneur, ma voiture, tout est dans Kisasa, ma carton, ils ont qui Kinshasa. Et en plus, la bonne chose, voiture na yo, quand on est dans Kisasa, te prends pas la tête, il y a la bisson, charger bilo qu'on a yo, te relivrer à domicile, sans un bon au teki, c'est parti. Donc, vous vraiment contact, numéro, ils allaient défiler, Bengi, fret maritime, Feli Mosengo, donc, ils allaient à la semaine, donc, on a besoin, il y a 30 cartons seulement. Donc, il y a 3 cartons, moi que vous allez au Félé, et qui, kilo, vous allez contacter, vraiment, vous avez contact, vraiment, il faut consommer congolais, ceux qui congolais, ça les locaux, aider, tout le monde chinois, vraiment, ils allaient, ma lame ou mingi.